Mboka nini président aloba ministre aboyi sango me mpo na nini bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini Mais je veux juste que tu crois en moi. Je ne veux pas que tu doutes de moi. Mais je veux juste que tu crois en moi. Hey, nakupenda sana. Hey, nakupenda sana. Oh, nakupenda sana. Ce qui me pense juste être avec toi. Bang, bang. La première fois que je t'ai vu, depuis que je t'ai connu, tu m'as séduit. Regarde comme mon cœur s'endurcit. Tu m'as laissé avec des peines et des soucis. À cause de toutes les choses qu'on s'était promises. Accompagne-moi comme Israël elle t'a promise. Pour que tu te rendes compte de ma franchise. Fais pas semblant, c'est que je t'aime à la folie. Crois-moi, l'amour que j'ai pour toi est plus grand que tu peux l'imaginer. S'il te plaît, ne me quitte pas. J'ai besoin de toi dans ma vie pour me consoler. Ah, hasta la vista. Ton regard brille, brille comme les cristal. Tu m'attires comme des maths sur le métal. Je suis triste. Oh. Bola loketo, bola loketo, pesanga posa, pesanga posa, ningisa loketo, ningisa loketo, pesanga posa, pesanga posa, bola loketo, bola loketo, pesanga posa, pesanga posa, ningisa loketo, ningisa loketo, pesanga posa, pesanga posa. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Hey, nakupenda sana, hey, nakupenda. Obina bena bien vraiment félicitations hein. Merci Semeki. Nga kasi kutu osilika te. Yo bando comparer no place Semeki. Semeki nanga jeune. Semeki nanga kitoko. Semeki nanga mbinga. Eh? Esika toke moto aboya ozali. Moyen te. Mibala buna mokili ba rare. Eh. Malubanga. Mwasi ya pembe. Mino ya pembe. Wa nzamba la pape. Merci Semeki. Eh, eh, Irène aza? Aza takende pa tayana. Ah, tout justement, ça tombe bien. Hein? Pona Semeki. Non, vraiment omoni nazalaka na malufanga. Semeki ça va. Naza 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 Semeki. Malufanga. Semeki ça va. Oyebi. Eh. Nasala erreur malufanga. Semeki. Ah, soki namonaka moto ya liboso malufanga na ngai. Parce que anayoki mwa solo tokokisa mwa moke boye tosolo na s'il te plaît. Kusana ko mama na masolo moko na solo Et c'est comme si solo yango ya partout wana kusani mpe a eza kaka donc je vois nakoka ota kotelema kosolola boye te parce que solo ya makasi ya ata mbala nsima tosolola ya mama mbala nsima mpena tosolola parce que solo eza makasi awa nayebi te sosolo yango eza ya nini nayebi te koto morgue ezala okoma bebe donc nayebi te solo vraiment solo ya makasi solo. Ah, maluvanga. Ah, oyebi Même si nalali eh, temps nyonso no raisonner kaka yo yo butu mobimba obike nalali te donc makambo oyo yo osali nga la fois passée ah, nango mena oza mpena maluvanga te ah, nalingi makambo wana te ndenge kaka nayebisa ko chaque fois makambo oyo etikala koyebana oke jamais na ndako wana yebi nde na odefendre yango nayebi na odefendre yango nayebaka irene na maluvanga baya na leki ah, mais oui nayebi kozala na bacamarade na yo meme bacamarade na yo bayeba makambo te bamona yango kaka ke wana mombala grande sœur azalaka ne bien na petite sœur ya kanda oyebeli nga nga mpe nazwi ntango oyebisa bakamani soki toya na nga moko nalobi te bongo motu maluvanga Tokende nde nini nga nokende na liboso. Ah, chérie. Ah. Na ndo moko ndilo mo ezozanga. Na nauti pa pasteur Ngando. Oh. Atindi ba mbote mingi ah, vraiment. Bébé. Ah. Aleli miyenga kutu parfois mosusu tokotambola tosale tosali surprise tobimi biso mibale mais na biso mokolo mosusu wana mama Yvonne basepeli fort babifokala benga na maluvanga est ce que mosala atikelaki asali yango me benga ye chéri chéri quoi non akomi te nani akomi te Irene bolingi bobanda buzoba mais natuna ngo banda buzoba non Irene oza na eloko explike ngai te Irene oyebi bien ndenge na martela surtout likambo ya air toza deja 21 heures bientôt 22 heures okoexplike ngai eloko te ke ozobenga telefone soki ezoleka te ou koma etali ngai na eloko te nayebi ke lelo olala te mpo toyokana suka 20 heures obima bengana songo mpo bapara na bino me ngai akoyokisa makambo bona nakotolore yango oke jamais nakotolore jamais komona maluvanga 21 heures aza na ndako te ke jamais yebake nasepeli te irene soki boye na yo mpe okozonga mpo apara na yo benda ye matoya ozotanga wapi mwana ozotanga wapi eh? oza biso libanga kufa maluvanga ozotala eh, maluvanga eh, yebisa ngai yebisa ngai nalingi kobegeye te parce kobegeyaka te kokende na ngai de gauche à droite te loba ndenge olobaka outi wapi ntango olobi deja te seke ozoboya instruction na ngai anniversaire otali heure te na anniversaire semeki nyonso fati kutu aoleka na nzela koleka eza te basoda nde bakiti semeki bapanza mituka nzela etika ya nzambe tokokende osikoka na kanga kata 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 maluvanga embouteillage ou embouteillage te etali nga na eloko te eh. tu pensais que soki otangi nkombo ya chef de l'état nde na kobanga namona ke akokangamai na embouteillage na konta chef de l'état chef de l'état sala basoti moto epuis bana moto bazali nayebi so 20 heures na ndako lokola yo olingi koyoka nga te lelo okolala te telema nalobi telema nazali paster te ou eh, mamelo moko boye ofukamela nga nalobi telema Kende libanda. Nalobi soki nazalaki semeki na yo, omengoka ba instruction na ngai. Olingi oloba nini? Olingi oloba nini? Ah, na comprendre. Donc yo omemelaki nga bomba retardement. Na comprendre yo, nakokota lisusu makambo te reine. Sala nyonso ndenge yo olingi. Comme yo ozopesa leki no mutu makasi. Yeba oyo nalakaki yo, bokobima yo na leki na yo bokei. C'est ma maison. Poso nizanga na bima na ndako. Eh? To yo luka libala mosusu oyo okende okotisa nga. To nina banda ko gifle sikoyo. Ozali naloba ndenge nini? Ozo comprendre te pona ozo comprendre te pona nini? Eh Winner, ozo comprendre te pona nini? Ah! Check les check ça. Maintenant, je le fais la différence entre l'ancienne génération et la nouvelle génération. Ouh, ça fait. Omoni nga tala mono naokanisa mama naokanisa pauvre mama mama tika nga na pasi mama tika nga na minyoko maluvanga tu as brisé mon cœur. Ah bon? Kala wana ozalaka wapi? Otika nga na niokwama, mwasi akufi nga. Natikali kaka nga moko. Tata na bino te. Otanda ngo mpenza kitama po kongama zala position obonga mpenza boye otandi mpenza kitama. Apesi te. Petit moko ademola longwa longwa mikolo baza petit. Nalandisi yango biere mpo bizu elangwa ezo soma biere elangwa bizu elangwe. Ah, okimisanga ndako okimisanga ndako okimisanga ndako bon bon tosala boye Kende. Omoni nde naza wana nafandi libanda boye naobanga nga na mesana na nga na mesana setemba na mesana nake na nga way not kaka na balabala namonaka neti baomona nga obatela nga bo tosala boye makambo oyo tata no ayiba yango te moto moko famille no ayiba yango te tukusala ntina komona ke na niveau moko boye epa na bali yo naa na mbongo na nga na bali officialisement obi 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 mokolo wana obi mokolo bourgmestre akopike crise Amona libala moko spécial. Amaka papa mwa mokusa obima. Ye mandefu kama mwa mwasi mwa kitoko pembe mwasi atai. Maluvoka makasi nde ye. Meilleur couple. Ah bon? Tokende towelisa tokende. Nini? Ah, tokobangisa. Te na kimia te. Nini? Tokende kasi ba moko te. Nyata, siakola nga lelo kasuka. Bes! Ya bongo te Lina. Nabimisi capital na ngai ezalaki tala ebele sikoyo ekendaka kokonda na kokonda na kokonda mpo ya nini? Donc mbongo nyonso natie nanga mpo osakana na classe na bino. Jide te wa couleur. Nini yango? Eh, ma sœur na nga. Ozanga maloba te. Sœur na nga moko. Eh, nini yango kaka kogangaganga bana banda oya na oyoka. Tika na ozanga maloba ndeni mokili esama mpo na liloba. So nazangi yango, mwa te nazangi lola. Yo nde na maloba pardon. Eh, outi wapi oyo ya boye? Eh, naokoko te. Obimeli wapi onsu boye ko? Nauti kaka ba course na nga. Eh. Yango naozonga na moni yo nayebi te nakoleka leki na nga te. So oleki osali peche ti. Oyebi ke nazali vraiment na idée ke naotikela mwana omoni nga naogangaganga mpo ani azokitisa nga fond na nga. Donc naotikela ye mpo na ye epa na yo nazali masomo tosola très important. Ah bon? Si yaya. Nga nazala naloba na. Ah yebi kanga petit na yo nde eza boye naza vraiment na ba FBI ya quartier oyo ah, na contrôle ba M23 nyonso nde eza wana kayo etonda na ba renseignement nyonso nazwaka ti omona hmm. siko masolo no eza boyaya ezala pose petit wana oyebisa nga ke leki na yo maluvuanga bani bani mwana mare otikela mabe ape aleki no mpenza ya solo bobotama na ye bongo akokosa Eh! Nzambe mama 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 ata kutu ngai eh, nakende eglise kaka mpo na kozwa bainformation ya bato ndo osambela te me nakosala makambo te oleki no azosala yaya mama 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 moki tolingani te maluvuanga oyo ya yo mwana mama na yo namoni ye na, na kilo na oloba me tika naloba kaka na tgv mobali na yo fo mona position Colle serre cimenté. Omo ba mwana oko apasola Bible. Ana tina Genèse te Apocalypse te. Nde omona leki noa do epesi nga mawa etambwisi nga moto ba information nazwaka na ngai ya boye no nazwa te ya boye no nazwa te donc yo soki okoko gérer makambo oyo te epianga yango no gérer yango à l'aise mwana ana eh ba couleur eh au moins petite sœur na nga na mobali na nga fo azala ne kaka bongo eh oh bozala nde bato ya kintudi te eza mpona bato ya kintudi te eh. moi petite sœur na nga na bochange yango kombo biso moko toyebi pourquoi tozwi ye mpa mama toye na ye hmm. donc nga mo mpona encadre ye bien donc ndenge aza na mwa bafourse ya mikie mikie bamakambo mosusu tolinga tolongola yango na motu eh. akoma ovivre non po aza moto ya badesordre kuya osakana te to mosusu kutu yo osalaka baje eh. eh, yango wana soki biso tozwaki ye mpo to encadre ye akoma mpenani kovivre nde bato nyonso bavivaka eza te so omoni ye na mobali na ngai to mosusu bazosala baje donc wana ezaka kolongole bacomplexe complexe oti na niveau wana ah, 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 pardon te wana aza leki na ngai motema donc mabe moko te eza donc so omoni baoyo ozala no à l'aise mpo nga mona yebi oh nga mona yebi nini tosala ya solo eh anga mwa malamu en tout cas etali ka bino eh mpo nga alinga olalisa misu na nga nzala te fo elia longola makanisa mabe eh problème ya te ah journée bebi mpo opesi nga bafo Kota. Ce n'est pas possible. Na drapeau akufi awa eh? Osala trese bien te na ndako. Yoka susu yesu makasi on dirait aza nde awa pembeni. Telema na pardon, telema. Telema nanu. Telema kasi te. Eh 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 Na solo bolala no ndeni. Eh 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 pardon, insupportable pardon. Tobima libanda. Nakoka te. Masika. Solo oyo oyokani nga yango kutu te. Oyo eza nini na tire so makasi na ndako boye yaya? Ebima nde pa na nga. Ebimisa ndeni? Osali nini? Oyebi eloko ya nani? Toyebi nga moto supporte kovanda na yo so ozali moto mosusu akosupporte te mpo naza yo yo oza ngai yaya nini yebisa nga na tire explike nga mabe solo banini na tire yoka na ndenge ezopesa ondire ntongo matembele na tire nini Kasi nakende oluka mama moko. Mama yango mama yango asukola bana basi mama yango soki asukoli après avoir bana mibali bakoma olandi bakoma okutana mibali ya mbongo bakoma okutana na badepute mais onga kutu namoni ngo le contraire kaka secret. Pardon, ozaka lisele camarade oyo osupporte ngai. Banda kaka nakenda pa mama na. Soloka ekoma obimanga parti ka le jour wana. Si na comprendre bien naturel. Ntango otunanga, parce que otunanga question, est-ce que maluvanga basokolaka ye? Ah, yango yo poke basokola yo. Natikali napekisaka yo na ye wana basokola ye, basokola te wana eza vie na ye. Mpo na nini ozala yo te okopika oyo ya moninga? Natikali nini? Nakoka te problème. Makambo mama yebi yango. Kasi kayebi yango. Bakimi ku ndako na. Pardon naturel. Nazotuna so mama yebi ke okendaki soit disant basokola yo. Mama yebi yango. Kasi mama yebi yango te. Tika yebisa mama likambo te. Soki omemi mpa na mama. Wana nakopermettre ata moke te. Wana mama aboti yo. Makambo mosusu okoyebisa nga te mais ye okoyebisa ye. Mpo na nga namoni ye nakosupporte solo te. Naturel. Mpo na nga namoni ye yebisa mama lokola soso parce que nga nakoka solo te. Kasi Bang bang. Non, ça va pas de soucis. Hein? Aya. Bang bang. Mboka nini? Président loba ministre aboyi sango. Liwa. La mort. Mort. Liwa. Quoi quoi quoi? Moto azali awa. Mama, bianga tata na yo. Bonjour. Mama, bianga tata na yo abima. Maza te. Akimi hein? Papa problème. Oyoka esengo ya kosesa awawa lelo ela ba méchant méchant nino. Mama. Euh, nayebi te tata na yo soko azososola eloko oyo azosala. Mama ngai nakamataka yo mwana oyo ya ngai te. Mpo na kotala liwa azali kamalade na ngai. Mwana oyo liwa buti lukula ngai na ye tokoma lukula famille seke mwana wana ngai nakokamata ye lukula mwana oyo ya ngai. Mais betise oyo tata na yo asali mama yango na ye akola luba na ye. Boswani kuna na ye? Mwana toswani te. Boni kasi? Tata na yo apadiveniri ya kolinga mwana oyo ya ngai ya suka maluvanga. Tala maluvanga na liwa ezali tata na mwana ekoki kozala mpe koko na mwana. Papa pardon, omoni biloko mosusu msu omoni nsui na fasoni basolosi na fasoni oyebi moya kolinga na age oyo papa na ngai aza nango nanu ata kutu basi ya bakoko yango baomona esuki papa na nivo malufanga papa manga papa na ngai liwa na age oyo aza nango akelinga malufanga bakoko basili ya kolinga ya age na ye oto ndenge nini papa pasi na ngai ezali nde wana pasi na ngai ezali wana maluvanga azali mwana moke en plus aza nanu ilenge tata na yo soko alandi maluvanga ezali po asala 1 25 yango maluvanga envoute papa na ngai otoni mpo na papa na ngai manga na ndimi te mama omoni ata yo ndenge ozali boye ata oza kotakataka ata oza kotangisa mafuta ndenge nini nakoki kolula yo wi mwasi kitoko mais nakoki koya jamais naloba na yo ke nalingi yo nakoki kosala betise wana baje wana vraimen na papa na nga donc nalingi yango te nalingi yango te nalingi yango te to nayoka yango mpe lisusu te ke o boye na boye boye na boye nayoka yanga susu te papa pardon nasepeli nanga na message yana te soki message yango nayidaki yo te nayidaki tata na yo nakuti ye te yango nayibisi yo obesalile mpe te buza batata na yo ezosala aza zoba aza na chance soko nakuta ye awa lokola komona ke liwa alingaki aboma nde ngai awa quelle bêtise tozala quand même ba andilite tosaleleki adultère na biso. Tosa eleki ya adultère na biso toza bandiri te. Sikoyo Ok, papa nayoki. Nakozonga. Message papa na ngai oya na otuna. Nakozonga. Olobi eloko wana epana ope gangela mwana yo. Que soki omoni papa moninga aye na ndako kolingaka te ko asala bamfutima buzoba ezanga tina ya papa. Mfutima te mobali nde alingaka mwasi tata na yo nde alandi maluvanga mpo abanda kopumbuka na ye. Jamais na papa na nga jamais. Na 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 preuve ku témoin na confirmant mpe eza te. Mama, eh, chérie, tu n'as rien. Na oyebisa mama mami dikambala ah. abengaki nga na telefone mama ah bon? gentil e abakutaki kozwa kuni moni bapesaki ye bafaire part asangaki ezwa yango e mama nabomanga mama mo très gentil e makasi très gentil e nasepelaka na tai na ye ka ndenge alobaka na bafaire part ndenge mabe te maman oui c'est quoi ça ça fait na na pa bato aza marraine na ngai bango nde baparraine libala na biso na ndenge mabe te na kati obiki opesi ba père papa bato na ndeni nga na pekiso po kama na nga esopaki to so moto atalo eh mama chérie na nga asalaka aza salaire chaque fin du mois kobota pe ba métier noir ya yaka yango wana wana ngai kamano ah, matata oui papa tolobi yango na mutu mabe nde esika nazali soseki dege ezali esalama donc nga nazongaka na bajara bana mike soki kote baserie baza nazoki serie soki kote bana mo motu mo esala bien te oyo babujaka bujaka nga naza wana Bien te, bien te papa. Hmm? Bien te. Moral na nga eza bien te na mama papa Josa yo oloba ah po na yo papa. Josa ah alobi eloko nini? Papa eh. Donc nayebi te ndenge ya papa Josa ye koloba ya nga eza ya solo oto ya lokuta papa Josa ye alobi yo olingi maluvanga. Hmm? Yo okomi mobali ya maluvanga. Nani? Yo papa na ngai liwa akomi mobali ya mwana papa Jos maluvanga. Donc yango Jos alongoleli makolo ne epai na ye quatro quatro piatro piatro ti epai na ngai. Eza ya solo. Non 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 non. Bon à part koloba afingi te. Yo yo lobi deja confirmer. Sikoyo ata afingi se soki afingi aza na ye na raison. Aza na raison afingi. Eh, afingi afingi kitoko te papa eloko oyo osali afingi ah papa na boye te soki okebeta pa juste na art jose bakokanga mwana banga mwana yo papa tala kaka lokola nga so eloko ya nga te papa esi omona ye awa me ntango alobi boye yo confirme yango yango alongoli makolo nesi kosepe obebalongoa mwana nga nakolinga maruvanga te eloko nini nakozela maruvanga Ye sikoyo nani ayebisi ye ke no nga nazobima na malufanga nani alobi Est-ce que papa Jos ti ndenge ayaka awa nanu aya na attitude oyo aye nango a lelo te seke eza eloko moko esali ye pasi na motema. Wapi naza raison. Merci. Ebo banda makambo ngo ozo dia Oh na bete solo solo ya biloko ezika. Ndeti. Bilo ezika kuna lia na ngango te. Soki obima na restaurant. Ozoyeba yaya. Bilo ezika na lia te. Obima na restaurant papa eza bongo te. Eh nga nga bani na sana bilo ezika. Jamais nalia. Eh, nakuna kanda bana naya nameli whisky te, na fume pe te, naoka mabe. À part ça. Eh, moi pe kuna nameli whisky te, na fume pe te. Ah, te wana eza biloko moke. Moke te. Nazala pe na numéro no te. Okotisa numéro na. Numéro na. Bon, eza te. Nabengo tosolola masolo oyo tosolola ezalaka entre ngai na yo mpe ezalaka mpe mabe tosepela makasi nozela ngo kasi yo bipe nga buti na je voulu c'est bon lokola ye alingi abebisa repetition na nga nga nazokende epai na ye soki oyoki ke jipe eleki oyo asosa oyo siaba oyoki ka nakemaka po eloko na kosala zosi soki alobi na nga bien te ye ayebi ngai natika sango na bangundu Nabeta motu na nzete, nzete ekauka. Natikalaka mokatala, nabimisa milinga. Nalumbaka solo mabe. Hmm, nani asala yango nga? Papa biba soni ya boye kitoko te. Boye na suka. Ota mwana opresente nani? Donc mutu oyo mona ko. Oza confirmer yango mpo na nini? Oza confirmer yango mpo na nini? Ondimi yango deja awa olobi yango alongi makolo. Ondimi yango deja. Ondimi yango. Ba mama yo moni ozula nga nde mama. Okozela okozela mokonzi ya mboka te. Banga ata kwa mwana ote mama oyo omoni ozula nga miti maluvanga. Je suis désolé, désolé ma fille. Eh! De yo okozela mokonzi ya mboka te. Oyoki ka litoi moko, oyoki tata no te mbala moko siliki. Moni Jos, eloko na kosala. Papa, papa, na na nzoto ya pembe ko. Poso elemba. Biloko osala nga okisi nga na soni, le okisi nga soni. Ko baka nga na soni obeta nga na te na boyi. Gauche droite. Nsangi. Obeba noka na camarade na yo ka boye pona bilinga linga papa nini yango ka posa basi esili oyo toto nini fo sela pe age. Eh. Kodeborde te na kolongola bilamba natikali mokatala. Kodeborde te. Oyaka oyaka na oyaka na bela ba makosi na awa naloba. Oyaka na bato te motu motu lokola baa bana camarade na yo te wana bazala bato misusu ata na ye na bango baa bato mosusu baa bana camarade na yo te yo osali ya solo oyebi ozangisaka naloba mpe eza ya solo oyebi kanda solo matina koloba mpe eza ya solo eh. Kanye, yo biloko ngai mabende. Te, ebeli na ngo deja. Eh, okanga ti ero oza na mobali na yo, oza bolingo moko asalaka yo. Oh, Bokanga mibali na na 5 rendez-vous. Deux tontons, papa mibale, ne butu moko. Eh. To nayebi nde nao calculer heure nde toza deja 18 heures boye. Nake 30 minutes, 30 minutes, ti tokoma 22 heures deja na clôturer sac ezongi. Makama na komona mabe te papa ya nango wana eza nga eh naka na mwa toli moto apesa bino omoni kani to totambolaka po topesa na ba conseil eza bien nga na moto ba show mais eh mona zonga moto wana mobali no mobali naza bien amba kitoko ana nzoto ya bien namoni kipa kipaka bien donc kanga epe ya makasi mokwa libana bino napesa nasala bino surprise moko botuna surprise ya nini na obina banda air feti ebanda ti lobi na ntongo naobina kaka toto naobina naosoka ba whisky naosoka ba cigarette so mpe noa eza na nakoti yango so te pete so naomona bato baoningana namoka tubu yo esalaka na mobali na biso moko wana nongo te kamona olenga te nakenga babitenga tonton na dabitenga Bang bang. Mboka nini? Président loba ministre aboyi sango mais pona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na tina nini? Seseko Mobutu akimaka mboka libala na motema bien reconnaissant longo te topesa Lumumba mboka nini? Président loba ministre aboyi sango mais pona nini? Bayindo babungisa bonzambe na bango na tina nini? Non, Lukote. Problème? Non, tosola ka moke. Malubanga, na banda koma oluka yo ça tombe bien mpe nde namoni yo mpe mpo tomeka mpe kosolola ma chérie eya omoni vie makambo ebele oyo tokutana na vie biloko mosusu ezango bandoki te biso moko tokutana nango eloko fuma nga nayoki esali nga mpasi si c'est vrai vraiment que Okoma obima na papa na nga yaya wana papa aboti yo komona bolumbu ya tata oyo aza papa aboti mwana lokola yo mitia ba malediction na nzoto eya tika soki eza bongo bima na papa na nga nga nasengi yo pardon tika miti epi koza impoli mboka nini president loba ministre aboyi sango me mpo na nini bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini seseko mobutu akimaka mboka libala na motema bien reconnaissant longo te topesa lumumba mboka nini president loba ministre aboyi sango me mpo na nini bayindo babungisa bonzambe na bango na ntina nini seseko mobutu akimaka mboka libala na motema bien reconnaissant longo te topesa lumumba rdc loka makasi mpe tunangula bola na beto meyimba ninga bola lokumu ya congo na beto le pays ne marche pas peuple congolais tobeleli ya kokuna poisson koyebana na ye kopesa ndo toli ça m'adresse le cœur devant notre pays n'est pas évolué Je garde espoir qu'un jour la souffrance du Congo va diminuer. Misala eza te, mais comment veux-tu que le pays soit émergent? Ben, je n'ai belé, ben, qu'il a cité à cause de manque d'argent.